Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Eza makambo moko boye, eza makambo ebele ya balit conjugal, ya makambo ebele, eza babiloko moko boye oyo nakoloba te. Lit conjugal. Donc eza makambo ebele, ozo comprendre. Donc yeba tokoloba yango après. Nayebi so émission na kosala ya boxer, ozo comprendre, makolo ngulu, tout ça, tout ça. Donc yeba émission wana kozwa nyonso. Oh. Alobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Indobika. Okomisinga te Hugues la coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues la coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues la coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, atoza na mbongo moke, opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? Igela coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues La Coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues La Coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo Promo, Rafingindu nde. Merci, naza mpena fier na Congo Promo, eza site oyo mpena no number one, donc site oyo mpena ya baintellectuel. Boss Raf Ngindu, en tout cas napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Mesdames, Messieurs, chers amis, encore une fois, toza na Kinshasa, capitale ya RDC, comme vous le savez, au cœur de l'Afrique. Tozali awa dans la commune de Kasavubu, précisément juste à l'extérieur, il y a en place babengi Inde 3, c'est-à-dire temple ya Odemba, cadre choisi par l'artiste Ferre Gola, Jésus des Nuances, ainsi que ce poulain, pour s'inspirer, pour travailler, hein, pour bakolisa, batravailler sur mayele kende liboso, de manière à ce que la musique congolaise, en tout cas, puisse continuer na ko rehausser drapeau nango le plus loin possible na bitumba ya non seulement ya Afrique, mais sur le plan mondial. Mesdames, Messieurs, actualité eza dynamique, comme j'aime bien vous le dire régulièrement. Bo comprendre que awa toza na Kinshasa, toza na Congo, bango tout bazalaka awa, base ezalaka awa, makambo koloba vraiment ezali. Invité na ngai ya lelo, bo découvrir ye tout d'ici quelques secondes, parce que en tout cas avec lui il y a de la matière, il y a à boire et à manger, il y a koloba ezali, parce que ye ti pa loba alobaka, il n'a pas froid aux yeux, il a le courage de dire tout haut ce qui se dit tout bas. On va réfléchir ensemble dans nos mingi te, trêve de verbiage. Mesdames, Messieurs, je vous dis à tout de suite. Mesdames, Messieurs, bolandi annonce na biso, bomoni ye déjà na droite na ngai, c'est Freddy Makola, directeur artistique ya groupe cher à l'artiste Jésus de Nuance Ferre Gola, chargé à Al-Qaïda, ministre intérieur, monsieur le fautif, nayebi ke na bi monsieur le fautif Carlos Kalombo, place azali ayoki bien, et puis présence na ye kaka komona ye boye, particulièrement un clin d'œil na moko oyo aza mosika. Lui, on l'appelle le grand samouraï Raoul Machoupe, na di Moda Fashions na biso moko na Lubumbashi, na Maniema 80, entre Kambo Venaro. Tozwi ye lisusu eluka makambo Makaos. Boni papa? Je vais bien. Nga na eluka te muta makambo. Eluka, Muta makambo. Ouais, eluka wana na oki kote mosusu. Nga yo na muta makambo. Donc plaisir à trop ndenge oyo minga lisusu après oh ba un mois, un mois et demi, hein. Donc plaisir à trop batutu bazotala Marc House à travers le monde, je vous salue. Donc merci pour la force na bino yango esala non Jésus de nuance dans la force oyo aza nango. Yango esala biso ba Marc House oyo na ba vitesse oyo toza nango. Yango moi na kumbi yo émission en mode Galliano, donc eza ba biloko moko boye oyo kaka esalaka mpona kosala bato misu bien, bamona bien, et puis voilà. Donc, Bandi mama na gala, na Mais Galliano. na bango ndenge ezala na bandi na Galliano te, bato balingaka nde boye. Okoyamba mise moko te yebo azobimela bino lokola soki nani oyo na bona tanga bakombo. Donc faut ozala présentable, faut ozala propre mpona kosepelisa bafanatike oyo baswanelaka biso na bacoin, oyo baswanela biso à travers le monde. Et puis voilà, napesi bango bambote mpo grâce na bango ndomoni force Jésus de nuance azalaka nango, et puis na bato tu bamelomano balingaka musique ya bien quoi. Machoupe asepeli, hein? Azosepela. Raoul Machoupe wana baza bapatron mo extraordinaire, baza Machoupe de Tokyo. Bato oyo bazosalaka no chômage esila ntango azofungola bamaison lokola badimoda fashion wana mpo bajeune bazala propre, bapara balata bien, bana balata bien. Donc eza entreprise azocréer mpo ye azalaka na Japan ntango azosala bongo bige. Na usine ya bilamba. Bayaya bako usine eutaka kuna te, usine eza kuna te, forme ebetamaka bayoji baya banani, ozo comprendre. Japan tolobaka Japon te, eza nini forme eutaka kote wana. Yango amoni akoza égoïste te, ye moko abetaka babiloko, il faut asalela biso mpo Chine vraiment donc edominaki place yango ye mpe natia Japon mpo Japon yango nde bilamba eyalaka Japan. Na Italie quoi. Merci beaucoup Marc House. Nayebi que présence no pesali grand plaisir na oyo ngai de tous les temps, d'hier, d'aujourd'hui et de demain, honorable Daniel Bumba le bulldozer, ainsi que Tosha Mvumbi le boursier valable de Paris quoi. Le 30 avril kakawa lobi lobi tola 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 muka anniversaire ya oyo wa bino maître Joe Matope, le 30 avril anniversaire na ngai. Donc ba oyo ngai boyebi kaka nde tosolola. Marc House, boni d'abord yo moko ozomona dia bien important, mais yo moko miyebi koleka ngai. Boni yo moko, boni artiste Ferre Gola? Moi je vais bien par la grâce de Dieu. Donc pareillement mon patron aza bien, super bien. On s'est comporté bien na moment toza nango lelo eza le 24 jours ve beaucoup la tika biso. Nayebi que le padre azwaki temps vraiment ya koméditer, grand chanteur ya ndenge wana oyo akendaki, atikaki biso lelo 2 ans yango oyo. Omoni etake le padre aza grand chanteur, aza na souci ya kokatisa Papa Wemba, po bafaux chanteur basepelaka so bagrand chanteur bazokende. Po batikela ndeni bagrand bazala, po bagrand nde bakufaka bafaux. Sikoyo bazosepela mpo bazwa espace ya korevese babosoto na bango te bayembaka. Donc biso toza na mawa wana mpo patron na biso oyoka na ba mea culpa, est ce que yo banzaka mpe ngai yo cimbalanga o ozomoni banzela elingi koloba ke non, biloko papa atikaki, atikaki, et puis voilà, continuité nango ezali, tokoperdre yango te likolo ya bamusique étrangère. Mais musique oyo tobeta yango, c'est toute une culture. Yo omonaka musique eza culture, ntango obeta bayebi culture na bino te. Oui, bato bala nango deya na motu, bato fala nango tu basi kosemporter. Musique eza culture, donc culture, donc à chacun sa culture. Donc muna mutu na mboka na bango bazali bala modèle na bango nde bafiaseko banoloba tala mabi na mboka na biso. Donc bazolakisa bato, tomona bakasafu baya bazoimpose suka, bazwaka batulemo nde maboko ama me bazwa bâtiment seben. Donc musique, il faut identité. Alors toboyi tozala ba chauve souris. Donc la musique, elle est là. C'est-à-dire? C'est-à-dire aucun côté ya rap bayebi. Sans identité. Oye koto ofingaki kutu déjà ke non, oh, ke non, rumba eza musique ya loko. Omoni baproblème moko lelo, omoni baconcurrence bango mosala elakisi stupidité na bango, babimi sikoyo bacrocodile. Nazoloba bato basous-estimaki rumba, lelo bamosala baconcurrence na bagrand rappeur lokola bamaître Gims. Et puis voilà, bango bareseau, bato na bango bazwa o te leader na biso abetaka rumba, abeti mpe na musique ngani. Est ce que ye akobeta rumba? Bozongeli su rumba. Donc ya sikoyo bozoba esala ngando, ozo comprendre? Ntango toyebisa bino oyo yo ozalaka nango, yango wana faut koprotéger. Tala nsima songa moto ekangi bango moko na ndobo nabi bamisu boye bamolobela rumba, bomolobela yango, bosous-estimaki yango. Ntango ekomi basusu baoyake no meilleur 10 oyo ebimaki ya monene, maître Gims abeti 3 semaines, azwi baplatine na ye, et puis voilà. Bale bato mosusu bakati nzadi, bamocompare baleader na bango, balocataire na bato basomba bachâteau. Omoni eza problème moko ya lokola sida ekoti na mental ya bato. Donc eza problème moko sérieux. Donc nga naza souci, nazolela. Mpona olati bombo okoyamba moto bopasuki. Nakoyamba mamo, namoni Nzambe. Omoni to barab balata Allahu akbar, yambi moto ayebi ke nde topanzani yanga na paradis. Donc aya likambo oyeba ya paradis mpo vie suki awa ti toza na vie mosusu après vie oyo toza nango. En tout cas velanga anto mokonzi motema Dorian Feza, baparent Brai na Italie. Nga na otunaka mituna, et puis master na ngai Jos Chingoma de Liverpool, na base mobima na Liverpool wana. En tout cas Pamphile Pembele na master na ngai Blaise Samba Makaos yeyo Makaos. Tokoba na lisolo, bandeko botala ngai, bolandaka Jo Matope na bino na Congo Promo na émission na ngai Quad 9. Il y a même pas 3 jours, donc c'est ba 2 jours yango oyo j'ai eu à recevoir, natangi nkombo na ye parce que aza mutu na ngai, Kisi Njora Moronda leader, napesi ye mbote place aza. Akoti likambo, atangi nkombo ya Ferre na sens nini? Moronda aza na petite sœur na ye Karine Mokonzi oyo azali consort na biso, c'est une amie et tout. Kisi Njora alobi eloko moko na émission wana, bao batali te, batala émission wana. Alobi l'artiste Ferre Gola, atangi Ferre Gola, atangi JB mpe na Papa Chéri, abi bapesi ultimatum: soki bazongisi leki na bango wana na RTGA te, bango mpe RTGA tika banzembo na bango. Eza rumeur to eza vraiment lisolo? Mais nalobi journaliste na bango moko na digital kuna, chaque émission na ye abanda kofinga président na biso o rumba esimba na lox te. Omona biso tozolela na chaîne wana. Omona ntango ozoluka misiki, il faut la peine esprit ya banoko yango wana. Ntango mosusu babenga banoko mosusu, bayaya mosusu banzazi, seke baa banzazi ya solo. Biso baplanifia na bajournaliste internet na to otanga bakombo na bango te, na ya mwasi moko alokaka folle boliboma. Donc ala kiri moko asala ya bajournaliste oyo bayambaka na ndako parce que azanga babon soldat oyo bakodefendre ye. Donc asala clique moko, et puis journaliste na ye moko na digital, mpo loko oyebi totanga bachaîne, toyebi ke mokonzi azalaka na RTGA. Boyebi bamenace oyo basali ye, mambo bazokombattre mwana bato mwasi. Asalaka mosala kolongola eloko ya na lisu na yo nde bakoko baloba fo tala ya yo. Ana journaliste nde mwa masa na ye asala na biro na ye, asala na digital. Bomona biloko asalaka. Un journaliste ozoloba wa journaliste asalaka émission mpo afingaka un artiste congolais ya pays. Fala banda no epai na ye kolongola kino bajournaliste na ngo natindaka ya bainternet mbwa na ngo oyo nani, mbwa na ngo ya mwasi, mbwa na ngo oyo nani, mbwa opekisi na bakanishi na yo. Ntango okanga bakanishi to tomoni kena wi mwana moi oyo mpenza entourage na ye, baproche na ye bazo insulte su mutu te, alors toza na droit te ya kosa charge na ye mpo ye aosala bongo te. Mais ntango yo moko oyebi, yo moko yebi journaliste wana oloba na obotanga kombo na digital asala émission ndule. Otanga kombo na ye te, ye moko aza bato baotalanga bayebi, azwaka mpena temps ya koloba. Bato bozotala, bokoma na commentaire, boyebisa biso nani. Azwaka mpena temps na ye mpena ya kodongo ya kokoloba ke non, oyo te rumba esimba na balox te, nayebi te lox epane soki ezani. So babirumba esimba na lox te, esatake na nani? Bato lox mpe baza ebele na rumba. Rumba te, baye mokonzi ya rumba oyo adefenda rumba. Le prince de la rumba, Karma Pat. Mais oui, azali aza parmi bato babunda, to une même équipe. Naboyi te, alors Benzema aza na mopanzi, Cristiano bazali oyo baya na pointe. Biloko tosantaki lese par rapport à quoi? Te. Rumba na lox, qu'est-ce que ça va? On a toyebi eya neti ngai aloba bo moko akenda ofundanga na makala bopoint natikala otanga. Nazoloba na ete Selemba, bagrand prêtre baza kuna, bagrand prêtre baza kuna. Na bino mpe Berti Mikolo aza kuna, apebi kuna. Makambo ya kitoko. Liste ya bino ezokola, liste ya Selemba ezokola. Te, kasi te biso Selemba misusu bakolia pau cimetière. Ngai nayebisi yo, yo ozoloba biso Selemba ebele bakolia pau ba cimetière. Omo ntango ozocrée eloko moko boye, Nzambe mpe na likolo ya li jugement, Nzambe mpe esalaka ndenge tozalaka boye kolanda te. So osali baguerre boye, Nzambe moto aa na justice moko réelle oyo mpena motu asali boye, Nzambe soki apesi yo mokongo, okutana biloko moko bopeye bapo. Kasi ozo comprendre biso yango na olobaka, soki yo likambo otindaka bato basala yango, yeba mpe esalamela, vouloir ou pas. Et puis voilà. Et mais ce qu'on a besoin vérifier information wana. Parce que quand toi tu parles, ça dit tu engages non seulement le groupe mais l'artiste Ferre Gola, parce que oza ministre intérieur, ozo défendre ba frontière ya mboka ya artiste Ferre Gola. Nga nalobi. Lisolo wana eza alobi eloko wana eza makambo moko nanu ya sous-sol. Oh. Ye lokola beti yango bayoka ye ndenge opesi bango balanda ye. Nga nakoya kobenga yo na bi matope yaka topanda nteke wana mpenza tosala émission na makolo ngulu na boxer apamba to lopolele wana ese ya suka décortication wana émission mpena ya suka. Wana soki oke likolo makasi. Wana likolo makasi, débordement oyoka pena émission à la folie, donc ekeme liboma. Au moins de 18 ans. Donc moins de 18 ans batala te, bata hypertension, bata jalousie mal placée, bato basupporta ngai te, baza na mille chance kolanda yango te. Eza mabe makasi, eza mabe. Mais mm. face à une telle situation, yo moko olobi yango bien, en fait na ndula ezalaka nango bacrete baboye na boye ezalaka nango. Motu bayeba eloko soki ye asalaka yango, kanga motema, kanga motema mpo osalaka yango, mpo soki bosalaka te, bato baotangelo bajournaliste ono ba YouTube basilisi bakoti na bajournaliste ono ya TV. Et puis voilà, baza na bango, tomonaka, totalaka, toyebi ke non, osengage na oyo, osengage na bo kaka ya bato nde swaka bino boala mpe na esprit ozomobona. Mais yo mpe moneti yo oleki boye, baye mpe na baoyo bamonika yo boye, mosuku kuta motema asensible tellement aza mpe nabi te nayoka maka ozi te, mpo ayebi déjà ki place otalisa arme. Bakokaka te, bakufa bamotu amona mabe matie kaka alors bapekisi yo makala moto me batalaka kaka. Nga chaque émission na yambaka nazongisela koka question oyo lelo so na bandeli yango susu. Mais yo mpena Marc, finalement mpo se lever na ndenge na yo okitisa mpena mo esprit mwa kimia ekota, qu'est ce qu'il te faut? Esengi kaka ke non, mona moto akipi makambo na ye. Ntango yo moni ozotinda bato balobaka boye, basalaka boye, yebaka bato wana mpe ezokoaleze bango, baluka mpe batia moto. Ntango mosusu yo ozotindika wana, oyeba opelisa yango bien te. Biso topelisa mpena oyoki moto asiki na ndako azolala pongi te, ozo comprendre. Ntango oyeba guerre boye okoka te, arrête avec vos histoires. Donc occupe-toi de tes affaires calmement et puis voilà, aucune personne akos'intéresser na biloko na ezala nango simple, eya nango simple. Oyo baosala mabe yango, biso mpe totika mabe eleka te mpo toya banzasi. Tanga mibale ya bien. Ozo comprendre? Ya bien. Banani? Baartiste oyo basala misala bien, oyo reconnaître, atanga no mibale ya bien. Bato lokola bapapa chéri, ozo comprendre, bapapa chéri, bave na biso Karmapa, ozo comprendre, mibale olobi ti. So otanga mibale oyo baosala mabe. Oyo basala mabe te, na otanga bango te wana, osalela bango campagne. Sikoyo aoke ngai na besoin campagne. Ya bato oyo baosala makambo moko eza agréable, bato oyo baosala makambo moko boye, oyo batindaka bato te, oyo basalaka boye te, puis voilà, c'est tout. Likambo banzoi ekuta eleki nango, kimi ekoti nango, parce que makambo yango eyaki mwa moto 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 moto, mais tosanti sikoyo elimu nango, bese yango elongo, esali mpe bien. Esali bien, mpo biso toka tosalaka bamiel, tobomaka banzoi, tosali miel, tolie na lipa, toévite bapoison. Donc eza likambo na likambo ya na antibal nango. Eloko tu basalaka eyalaka na contre yango. Mote mayeso bala mayeso oyoka contre maître o maître bacontre yaka ndenge ebimaka mokili ya ndenge wana. Nde mpe bino bokontaka Maison Mère? Te, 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 biso makambo bakeso noloba, nayebi ke boss live Héritier Watanabe, nabengaki moustiquaire premier. Ye moto asala tolala, tobundi babitumba ba 10 ans. Ye loko azwa charge ya kofidaka bamouvement wana, avide yango, biso tozwi pongi ya kolala. Donc ozo comprendre. Bolali mpe te. Moko mpe ya bino abimisi mpe lettre na écran, apemi na ye. Nani? Ris Matadien. Lettre ebimi ya bino, napemi na ngai. Bon, moto alobi apemi, yo mobi moto apemi, bapimela motu repos. Bato acceptaka malgré atikaki officiellement te, apublie yango na baréseaux sociaux. Apubliaki lettre na eza na accusé de réception, je crois. Te, ezala na eloko te. Ye moko na ndako aniati, et puis voilà, abwaki. Ozo comprendre, apublie nga, natali yango etaki ami ya Facebook, natali yango te keno oyaki na bureau na administration na biso ekiti, et puis voilà. Te, boloko eza officiel te, de manière officieuse. Toloba yango ata bongo, bato baotala biso baza oyo oza moko baso bolinga na groupe, yo oza wana. D'après bino na kati ya groupe, eza na bango nini exactement, mpona baoyo baa na idée te par rapport à likambo yango? Biso na bango na miniti toza na point moko. Donc totali yango na mosika ndenge apublie yango, adépose yango epa na biso te. Totali makambo wana ndenge adépose yango, et puis voilà, congé sabbatique, il a écrit ça, et puis voilà, torespecte opinion na ye na eloko akoma. Mais en tant qu'agent, bokobenga mpe agent ayaka nano congé avec quelle intention? Agent ye moko ayeba problème wana nango ana problème familial, eza baproblème moko ya vie privée. Mot d'ordre conjugal. Eza makambo moko boye, eza makambo ebele ya balit conjugal, ya makambo ebele, eza babiloko moko boye oyo nakoloba te. Donc eza makambo ebele, ozo comprendre. Donc yeba tokoloba yango après. Nayebi so émission na kosala ya boxer, ozo comprendre, makolo ngulu, tout ça, tout ça. Donc yeba émission wana kozwa nyonso, tosala yango na mai, fo tosala yango na bibwa ube, tosala yango na kati ya kintsuka na mai, eza démonstration ya suka. Mais sikoyo na ndenge ya baprogramme, toyoki boke voyage moko ya Afrique ya pas longtemps awa. Enfin sikoyo tolobaki bavoyage sikoyo ezongi ndenge ezalelaki, parce que on dirait botiaki mwa tiempo ya mwa temps molai. Ouais, toposaki yango. Même Raoul Machoupe, il m'a appelé, patron ya Dimoda Fashion, Carlos Kalombo le Bristola. Carlos Kalombo, il faut mona mpe Trésor Mwadi. So omoni Carlos Kalombo. Sege Mwadi na ndenge masasa kala te, bazodéclare azoza ndeke ya bela mbala moko. Nayebiseke ndimaka oya mwana Kalombo, bozwa mokanda ya na oshi, ekendaka, ekendeka ndenge wana. Akolisi mwana Carlos, akolisi mwana. Tokotia bashushu ne eyalaka mpona kodimine makambo mwa kotema basakodo, epesa mwa image ya petit. Donc kala te, donc Sege Mwadi na bela, ozo comprendre. Donc production na biso tolinga tobeta yango déjà mois oyo le 11 mai. Producteur afinalisaki makambo te, yango moni ntango asilisi makambo. Donc le 8 ya mois prochain, donc le 8 mai tozwa avion. Mais concert prévu eza le 11 to le 12 na Kenya. Concert moko nayebi eza privé, et puis moko eza concert oyo toyebi ke non, bablanchard Londole balingaka bakota, banono Kwembe la fortune balingaka bazala. Baconcert omonaka mpena ke non, patron Francis Luya le Bogar, mbongo plus bandako ebele, balingaka bazala. Masa na nga ba Washington, Fumuki Mbangu, tout ça, tout ça, baya ebele na Kenya. Général Def nayebi aza na Paris, akosoutenir nga ndenge ezalaka kaka na ndenge ya tactique DG. Donc tozoya wana. Tobeta bapelepele, yelako baproblème okomi koaffronte nango. Donc ayelenga bami oyo mpe ezoya. Otiki? Te, natiki te. Galiano ekoti, ma affronte nango te, sako akimi ekoti. Galiano eza babiloko moko boye oyo nga nazala na bangolo, bamartes Masine, elamba na elamba, ye kuta azolela papa lelo, mokolo ya papa. Nala na bablaise Lomingo Fashion, nana banesha Pindi, motema ya la perle noire, yoyebi kaka vitesse ya la moko te. Obiki na lisolo mosusu nangi natika ozonga, parce que boyoka derrière moi rep eza déjà. Mais Marcos, en tout cas c'est la famille, apesi biso tanto solola. Il s'est dit, nga nalobi tout ce qui se dit tout bas, qu'il semblerait que l'artiste Ferre Gola aza na album mosusu oyo alinga trace mpe na baminoko mpe ya bandeko mosusu ya bapaya. Eza na cadre kaka ya kofongola culture, to eza na cadre mpe kaka ya ina babaka mekola moninga alataka bien mpo epokoma kolata bien? Non, biso programme na biso yala depuis 2014 ya kala, tosala mwa badifférence langue et puis voilà. Bref, ane bomona tucheze deya tosala, tobetaka Swahili, biso tobeta Swahili English, Swahili English, tozofanda wana un peu de French tsatsa, tozobwaka ngo ndenge wana. Eza koloba ke non, soki batali image ya président na biso 2014, annonçaki déjà banzembo moko ya bagenre wana. Omona ye bato badevansaki yango, baprojet na biso ebele ekoma yango wana. Oloba, toloba esu makambo te, tolobaka oyo eza liboso na biso. Tosali makambo te, fungola makambo nde ezalaki, tosala esu te mpona tricherie, puis kosauter premier eleki trop. Même tonga tosala générique moko, presse na biso loko aza wengeman, tonga tosala générique moko, presse abina bakitisela ya mata, abina bandunduku mpala etake mwana wenge. Tosutuka bato mosusu babetela wenge te, bakenda babeta bakitisela, batia milangi na wenge te. Mokolo oza mpe mwana Bandal autochtone, kote wenge esalama. Non, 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 eza likambo kobeta, ozwa visa ya loka mwana ko lopanga afutelaka te. Donc soki obeta na wenge, oza na droit ya kitisela ya mata, oza na droit ya ndunduku mpala, mpo kolo nango Kaluji ye moko tozalaki na ye, apalona mpe na kipeleki. Makenzi, place azali, big up, toyambaki ye mpe. Deux fois te, ozo comprendre. Tutu Kaluji, mon premier que je salue na mosika, ozo comprendre. Baprojet ebele tosala, tosutuka bato bayiba biso yango, toboyi. Désormais tokoloba te na minute oyo. Awa Karim na Belgique, Yannick Kayenga, babi kebakeba na mystique ya fourmi mpe. Donc bokomona mena 9 me baluka 6, 4 me baluka kiti, bayebi ntina na oloba bo. Ostamba tosi kozonga. Yo nakobengolaka yo moko osutuka, nayebi ke yo osutuka lini. Donc nabona kota ya profondeur na mosusu. Makozi fozonga na wana mosala. Bandeko balandi biso, baretenir nini? Et puis kaba wana baoyo ayo, parce que monde entier bazolanda o. Naseka na naseki na mwa moke na masa na ngai Dray Bokwala, bamasta na ngai, et puis na masta na ngai Teddy Ursule, Teddy Nkosi depuis la France. Basekaki e natunaka o numéro obi te, numéro te, opesi bango mail abimaka, yoka degré intimidation. Te, eza intimidation te, moi suis un professionnel. Donc naza mutu moko kutu ko oyo omonaka mpena ke non, oyo omonaka mpena. Donc bato tu ndenge basalaka boye, batalaka Marc Rousse. Donc lokola napesa ba joyeux anniversaire na Landry Libanza El Padra. Soitenga mpe nga lendi, nga le 30 avril ngai. Le 30 avril yo mpena ozwa video mpena ya monene, et puis na oyembele vocal na guitare. Oh, en chantant, mais voyoka sikoyo voix, boyoka bacorde vocale mo boyokanisa lokola grand maître. Oui, nous avons grand maître. Grand maître, oyoka yango na misolo, omona yango ata na obwaka yango na WhatsApp na yo, ocomprendre. Na bimisi ya Grand Calais ya Kofi Ali Baba, Kofi Ali, nabi Kofi Ali Baba. Ah, Ali Baba, oyoka soki ya Ali Baba. Ya Ali Baba. Mutu ya ba grand père. Donc oyoka moto ya ba grand père, baseka bayemba, nazoyemba yo wana, nazolela. Donc baoyoka biloko ya ndenge wana kala mingi te. Merci mpona fautif na minute oyo 500, plus de 100 000 vues, plus de 100 000 vues na espace à 2 mois presque. Donc nasepeli na bato tu na main forte oyo batienga. Petit nanga Glodi Matabisi, coup de chapeau, merci vraiment. Na remercier mingi Raoul Mashupe na Tokyo du monde. Raoul Mashupe, ye so obwaki efonga na tia mpe nuance. Kosakana te, mpo wana aza bapatron, bato bainvestir na mboka, bato balingi te mabanga, me bayaka kotonga mpo na mboka bato basala. Donc c'est ça. Donc Blaise Msela, masala nga hollandais garçon maka osi oyo silana na baopesa mpe baprogramme oyo okopesa biso. Donc programme eza kaka le 11 na le 12 wana na Nairobi. Soki tozongi, bakeba na 9 me baluka 4, eloko na oloba basutuka. Donc blague kutu te, yo ntango nazoya na peso exclusivité wana, promettre. Toyembi yango. Yo odamaka yo cadeau na yo exclusivité longo. Nayembi yango maboko mibale. Pesa mbote ya mingi na Dadi Mavungu Fungule en direct ya Dada Ngwabana, Awa Karim en direct de Belgique, toujours très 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 forte Awa Karim, Yannick Kayenga, mon invisible, je salue Claude Lukebakweno justement par défaut Switzerland. Bambote ya trop, napesi mbote lisusu na Blaise Lomingo Fashion, Berado le prince des Amunda le mystérieux. Donc kala mingi te makambo tuki toki mosi, Berado le prince des Amunda, kimi ezali talaka yo, yo moto osalama makambo ya motu, bato batimba, tout ça, tout ça. Et puis nakobosana te Nesha Pindi, plein de grâce, en direct de Panama, Nesha ya bapindile. Keba na mystique ya fourmi, na olobaka bongo mikolo, bakeba na mystique ya fourmi. Tosisa makambo tu ezoya, bato balobaki lobaki, mais biso toza bato baconcentration ya mosala, topesa bato eloko bato basepeli nango, et puis toprotéger notre musique oyo eza musique moko eza très bonne, la musique championne d'Afrique, la musique oyo tokodéfier bato bauta libanda bacomprendre nzela na biso te, tokotika jamais inaperçu. Susa le padre, donc cours de base na ye ezala no yango wana. Merci beaucoup. Merci na Fredi Makola. Tosiki ozonga na mosala. Merci. Mesdames, Messieurs, nous on est pratiquement arrivé à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites merci à Cédric Bakamana, professeur des élèves derrière la caméra. Ngana Célestine Nangai, notre numéro est affiché. Ba remarque, ba suggestion, na bino, en tout cas, ba soutien, on en a besoin pour faire évoluer ce travail. J'ai dédié cette émission à ma fille chérie, Johanna Marilyn Matope, Ombre Jaune, bébé à maître. Son atanguier, émission c'est Moi je vous dis bye, portez-vous bien, à la prochaine. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.